Oui, PC, oui, ça va bien. Ok. Ça va toujours tout ça, la carte il y a bus. Oui, c'est une destination France. On a bossé là, moi, quelques images et reportages pour l'automne et la bino. On a Tivu na bino, ezali tina tenyo Tivu de l'Italie. Merci beaucoup mona ba image oyo tango moke kosengela pour l'automne et la bino. Merci beaucoup. Tout ça toujours na kati ya bus, voyage ezali molai. C'est ça autolobaki. Importance du voyage na ya famille, importance du voyage na kati ya moto et pas ya moto. Voyage ezali eloko oyo efungolaka moto mayele, voyage ezali eloko oyo epesaka bwanya, ekolisaka mayele, oyo ezali kambiamento ya baide ya makambo ebele, koyeba kofungola mayele, koyeba ndenge nini makambo kuna etambolaka, ndenge nini kuna koyi komiskiare yango mpona ezala ndenge ya malamu. Tomoni ntina ya voyage. Voyage ezali vraiment eloko moko malamu. Ezali moment ya partage d'expérience, ezali moment ya partage ya makambo ebele, et puis moment oyo elongolaka epi avec stress na nzoto na babloke ebele. Donc c'est ça l'importance ya voyage. Yango tokendaka vraiment il faut komona ke babetela ola sango, c'est bien kotanga otangi yango na livre babi nyonso tout ça ezalaka malamu komona kosimba yango kopartage na bato bacouleur nyonso eza kosolola na bato mélange ya baide ya bikolo ebele yango efungolaka mayele koyeba bato oyo elobo oyo epai na bango balobelaka yango boye, makanisi oyo epai na bango bakumbelaka yango boye, likambo oyo epai na bango basalaka yango boye po ekoma te na suka ezwa valeur na miso ya bato boye. Donc c'est ça oyo tozali koloba importance ya voyage na bomo ya moto. Ezali yango wana likambo tozali koloba oyo ezali na conférence na biso tokoyeba kolobela oyo ezali problème ya l'importance ya voyage na communauté, to importance ya voyage na libota ntina na yango nini, est-ce que ezali important voyage. C'est ça yango oyo ba image tozali komemela bino pour vous montrer que le voyage a vraiment c'est très important pour la vie d'une personne, d'un groupe ou dans la communauté. Voyage à communauté, ça fait aussi du bien pour la makambo ebele. Merci beaucoup oyo ezali moi briefing to memeli bino pour la collection bino oyo ezali importance ya voyage. Merci beaucoup. Ça nous fait du bien, ça nous fait du bien, ça nous fait du bien pour la koyeba pour partager ezali moment oyo et puis na bandeko nyonso. Nazali na ndeko na ngai oyo ezali ye pa azali kosolola na yebi te ya oloba mwa maloba moke nani yaka na oloba mwa maloba moke yaka tosa reportage atia Alexis yaka avanda na momoke. Nazali na ndeko na ngai Alexis ye yawa Alexis okokoloba tozali wapi tozokenda wapi. Bon tokende France tobanda na Rome tozwi bis tochange na Milan sikoyo toza deja na route à France tolekili ya frontière makambo tu sikoyo tokokende déjà na France toke na 3 heures lita po tokoma. En tout cas tokumisi Nzambe mpo ke abateli biso tosala voyage kitoko
makambo nyonso eza bien na ngolu na ye en tout cas sikoyo important mpona yo importance ya voyage ntina ya voyage eza nini na bomo ya moto pomoni tozala kosala conférence na biso ekoyala mbala nsima tolobela mpe likambo ya voyage mpona yo na voyage tozwaka nini na voyage omoni na voyage ezali bien mpo ke ozochange nano d'abord nano climat na esika outi na esika ozokende ochange nano climat et puis ya mosusu esika ozalaki elongi ezalaki mwa boaire ochange mwa osali mwa voyage moke osanti mpenza ke climat change yango wana et puis na voyage important ezalaka ke esika ozokende eloko te ke ozokende mpo ke okende osakana te ozokende mpo ke okende koluka ata mwa quelque chose oni soko olobi okende kosakana obebisa billet obebisa makambo ebele mais soki ke ozokende mpo oluka ata mwa quelque chose bakilo ata mwa implice do na retour na yo eza nde malamu donc c'est ça l'importance ya voyage tomoni awa tozali na kati ya bus awa tomoni vraiment moto na moto azali na destination na ye oyo tozali komona awa bamosusu bazokende na cadre moko ya aéroport bamosusu bakei na cadre moko ya voyage moko touristique bamosusu bakei na voyage moko ya business bamosusu bakei na cadre ya donc ezali baraison ebele c'est ça importance ya voyage donc voyage ezali na makambo ebele oyo tokoki koexploite na kati ya voyage c'est ça importance ya voyage ezali malamu elongolaka bastress surtout ebele omoni tovandi na kati awa toza kovoyage toza kosepela tofandi banini nyonso toza kosolola donc à partir déjà na kati ya bisi awa donc ozomona ambiance moko déjà ya bien ya voyage vraiment ça fait du bien pour la santé psychique santé côté moral bani nyonso omona ça va po moni ezali voyage moko epe molai mais il faut mwa masolo mwa banini tout ça omonaka elongolaka mwa banini wana c'est ça eloko moko tomoni importance ya voyage et bien pour la conférence na biso oyo ekozala na mois prochain ndeko Alexis okoki koloba nini mpona likambo tali conférence na biso nasi oyebi ke toza na conférence na mois prochain na association Ambacha Mochitutu comme à l'initio vraiment tozali na conférence tokoyeba kotonga nini d'abord tokotonga oyo ezali conférence donc c'est ça tokolobela po tolobela na ndenge moke tokoyeba kotonga oyo ezali comment être utile dans le pays d'accueil et au pays d'origine. Ndenge nini tokoki kozala bato ya ntina ndenge nini tokoki kocontribue na mboka oyo eyambi biso epi na mboka oyo touta okoki koloba ndenge na mwa moke mpona tosolola kaka na cadre problème ezali eloko kaka tozolobela wana tozongi kaka ke na cadre neti ya voyage bon eloko tolingi tosala mpona conférence ezali pour qu'il faut tozala nano uni de toutes les Congolais faut tozala uni après na uni tozala toluka oyo eloko eza comme keneti capitale neti il faut toyeba ndeni ya kosala mpe makambo na Congo et puis toyeba ndeni mpe kosala makambo awa na sika na mboka oyo mpe biso tovandi malheureusement tovivre mpenza so na Congo mingi te mpo ke biso tovivre déjà awa mais toyebi yaka totiki bafamille na Congo totiki batebele na Congo donc il faut koluka moye mpe kosala ata mwa eloko moko oyo okoki mpe kosala mpe mpona bafamille na biso baza na Congo il s'agit okosoma ndako mpona mpe bango mpe baza kuna eza mpe malamu biso awa mpe toza kobotela kaka mpe awa tobotela teke na Congo tozobotela kaka awa bana na biso toyeba ndenge olakisa bango mpe ke tala mboka papa na bino bazalaka yango oyo. Ok, vraiment c'est ça tomoni importance ya conférence na biso tokosala na conférence tokoyeba kotonga oyo ezali
unité ndenge nini tokoki kozala uni mpona toyekenda liboso. Vraiment c'est toujours dans l'unité que nous pouvons vaincre ce qui est l'ennemi, notre ennemi. Nous avons seulement comment on dit, l'ennemi commun, tozali na ennemi commun, biso nyonso oyo ezali nzala, pauvreté, tout ça, azali ennemi. Donc oyo tosepelaka na ye te. Donc moto to alingaka pauvreté te, ennemi c'est pas question ya nini, non. Donc c'est ça. Soki tokozala uni, tokangami bisika moko, tobundi lokola moto moko, vraiment nde tokoyeba kochasse ezali babiloko wana nyonso wana. Ekokenda mosika na biso tokochasse yango tosengi na biso toyeba combattre dans l'unité, dans le respect, na nyonso wana, et puis tokoyeba kozwa oyo ezali bafruit ya combat na biso. Donc c'est ça oyo la conférence na biso biloko tokoloba. Nous avons beaucoup, il y a plusieurs sous-thèmes que nous allons développer pour aboutir toujours ezali na solution na biso na mama na likambo ezali na thème principal na biso ezali toujours ndenge tokoki kozwa utile na mboka oyo yambi biso pe na mboka touta. Vraiment merci beaucoup po ezali eloko moko ya malamu mpona biso. Tozali na kati ya bis toujours à destination oyo ezali France Paris. Merci beaucoup.